Kumisama pe sanjola mana yo Yahweh Njambe na bibele Yahweh Njambe na bakasi sita nyonso Njambe na mosakoli dizolele Atondi mingi na maonso nsili kosalela biso akolekisa bamisise ya seka nsili kosilisa tu na bango Yahweh tika eto kumisama pe yo sanjola na kombo na nkolo Yahweh sasa ipi tozali kobanda liyangani na biso senga na biso toyemba na esengo boya boya tosanjola Yahweh anso boya tosanjola Yahweh banso boya tosalela Yahweh Njambe ya solo pe ya lobiko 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 boya boya tosalela Yahweh banso banso boya tosalela Yahweh banso boya tosalela Yahweh Njambe ya solo e ya lobiko Njambe ya solo pe ya lobiko yembela Njambe ya solo pe ya lobiko Njambe ya solo pe ya lobiko pona kofongola lianga na biso na mabondeli toangi disciple mengeso Eka ito bondela na nkombo no musantu Yahweh Njambe na nguya nyonso ebele ya matondi kozongisa epai na yo yo mokili na biso na bokokisi biso na mokolo oyo tozelaki yango na posa pe yo yango so kopesa biso yango Yahweh kumisama sanzola mano na manso sasa ipi Yahweh tobiangi yo me yo kita osala biso manso ebandiki no suko bele yo tosenga ozala Nzambe na biso na manso pe solo Yahweh Tala son éminence le premier souverain apona mi pona okomisa biso lobano Yahweh salela ye lobakati na ye ete manso bakobimaka na Yahweh mazala obele pona lisiko ya molimo ya moko na moko nkomo na bule Yahweh tosengi bongo tikete manso mazala makopambola Alléluia yaka nkolo Yahweh na nkombo na yo pona réception toambi disciple tekasa Totonda Yahweh Njambe Totonda Yahweh Njambe Onangolu na ye monene akomisi biso libota na ye Totonda ye na sango malamu ya sika ya kasese Totonda ye Jali na tata na biso le premier souverain pontife son éminence azali na biso elongo ngai nazali na esengo mingi ya komona ye na tuni
biso ba musicien, est-ce que Tatana Bisso, le premier souverain pontife, son éminence, Tomoni c'est Bongo. Est-ce que Toyambi c'est Bongo. Le premier souverain pontife, son éminence, Bisso Banana Tozana et Sengo Mingi à Gomonayo, Ambate Tozaraki na Posawana vraiment. Était Mokolo Alelo vraiment. Yawa Saleli Ope Asali était Tokutana Awa. En amont des circonstances, on invite toujours le chef d'orchestre disciple Tekasa. On a Nkolo Yahweh, son éminence, le premier souverain pontife, Biso Bananayo, ba musicien, to bongisaki pe to sengaki mokolo oyo pe yawa pesi biso likabo na tina ete ba leki na biso ya 5e promotion. Ba sali formation na bango pendant 2 ans. Pendant 2 ans, alors esengelaki ete ndenge ezali momesano chaque fois ba musicien so ba sisi formation tout ça la manifestation total saka epa ya tata na biso mosakoli na Yahweh bana ndeni to former talent na bango parce que avant to banda formation obele yemoko tata pesa la biso autorisation pe photo ya to présenter à mon niveau nini oyo bana ba sili kokoma mais na ba circonstances oyo ezali na mboka moyen oyo ka bango ezate mais ozo oyo ka bango déjà na la KCC tozo beta na bango nde tina ya mokolo ya lelo ezali ete toye ko présenter bana oyo pe bazwa makambo na kombo na nkolo Yahweh sasa hivi toleki na ngonga oyo tokoyoka liloba na Yahweh nde kuna liloba na Yahweh tokolanda yango epai na tata na biso le premier souverain pontife son éminence désolé l'empungu Isaac yambo to yambaye tokoyemba Njela na Yahweh ejali sembo Liloba na ye ejali sembo Kondimana na ye na libota na ye Eko unela seko Kondimana na ye na libota na ye Eko unela seko Yosepela onambolu oyo banso Yosepela onambolu oyo Yahweh asaleli biso Poto jala libota na ye Yahweh asaleli biso Poto jala libota na ye Kombo na nkolo Yahweh kimia na kombo na nkolo Yahweh tokotala liloba na Yahweh na Psaume 150 Psaume 150 verset 1 jusqu'à 6. Psaume 150, verset 1, premier verset jusqu'au 6e verset. Louez Dieu en son sanctuaire. Louez-les dans les firmaments, siège de sa force. Louez-les pour sa puissance.
Louez-le pour son immense grandeur. Louez-le au son strident du cofard. Louons-les avec le luth et la harpe. Louez-les avec les tambourins et les instruments de danse. Louez-les avec les instruments à cordes et la flûte. Louez-les avec les cymbales sonores. Louez-les avec les cymbales retentissantes. Et tout ce qui respire loue le Seigneur. Alléluia. Yakankolo Yahweh na kombo na yo musantu. Kombo na kolo Yahweh tokozwa liloba mokuse nyonso. Oyo akomi loyembo oyo monaki ete moto nyonso azali na pema ete asengeli kopesa nkembo epai na Yahweh. Okomisa Yahweh. Okomisa Yahweh na monoko kaka te. Loyembo ekobima na monoko kaka te, mais avec des instruments de danse. Avec harpe, lutte, le tambourin, les instruments de danse, les instruments à cordes, flûte, la cymbale sonore. La cymbale retentissante. Kopesa nkembo pe masanjoli kokomisa Yahweh. Po ete Yahweh abongi na nkembo pe lokumu. Biso bikela mona ye esengeli na biso kopesa ye nkembo pe masanjoli. Po ete mapamboli ezali. Makopesa Yahweh nkembo. Mapamboli ezali. Makosanjola Yahweh. Ezali esengo mingi bino mpe loko bovandi boye obengisi ngai te bino mpe bozali kopesa to bokopesaka nkembo na Yahweh, masanjoli na Yahweh na ba-instrument fanfare. Ezali mapamboli ya mingi oumela kosala Yahweh, nzela kopesa Yahweh nkembo ezali mapamboli mingi. Na lola Yahweh asunga pambola bino ete kokoba atanke bakela mona Yahweh, kopesa Yahweh nkembo mpe masanjoli. Tozali na pema esengeli kopesa Yahweh nzambe na biso nkembo mpe masanjoli. Soki pema ezali susu te, Yahweh abengi milimo na biso tokopesa ye lisusu nkembo te. Awa toza na mokili, c'est le moment kopesa Yahweh nkembo. Louer Yahweh, kosanjola Yahweh. Tozali kosala yango déjà na ba-instrument fanfare. Ezali esengo mingi ekosepelisa Yahweh nzambe mingi, me kosala yango mpe na boyenge bene eleki malamu. Kosala yango na boyenge bene eleki malamu. Yahweh asunga bino na litalité oyo ete bokoba kosanjola Yahweh na ba-instrument de danse. Yahweh azwa nkembo mpe masanjoli po ete Yahweh
azana droit na ye po eta son kembo na ye outa epai na biso bikela mona ye po ya pesi pema yawe ya pambola na manso na kombo na kolo yawe. Alléluia. Yaka nkolo yawe na nkombo na ye mosantu. Pour la prière d'action de grâce, tu as un disciple isolé les ndando. Moke na biso yawe lisusu matondi epai na yo kozali malamu yawe kosi biso ngonga oyo bolo likabo akosangana elongo na premier souverain pontif yawe totondi yo tobongisi yo yawe tala ute esi kokita ya biso na poko ya lelo ete esengeli na biso ntango nyonso biso bikelamu na yo kosandola yo koyembela yo kopesa nkembo mpe lokumu à travers l'instrument po ete kuna nde ezali lipamboli mpe esengeli na biso kosalela yango na bosembo nyonso po ete tozwa mapamboli epai yawe merci mingi na liteso okumisela biso ezali kosenga epai na yo yawe ososisa biso ntina ya kopesa nkembo mpe lokumu po ete tokoka korate te mapamboli kouta epai yawe tala na mokolo na mina yo mpe asili kokomisa biso yango bakisela mingi na mosuni mpe na molimo kote ntango nyonso akoba kote ya bakondolo tosengi bongo na kondima na kombo na mosantu otikeza bisepo. Alleluya. Yaka nkolo yawe na nkombo na yo mosantu. Napesa yo nini namoni te mpona bolamu na yo na bomoi nanga olopalata ekoki te na ekojongisa bobele matondi biso toye biso toye epai na yo yawe kojongisa matondi napesa yo nini namoni te mpona bolamu na yo na bomoi nanga olopalata ekoki te na ekojongisa bobele matondi. La deuxième partie, oyo ezali cérémonie, il y a sortie officielle, il y a bandeko na biso. Nde pona mon présentation des lauréats de Ambi, les chefs d'orchestre, s'il vous plaît, de la salle. Son Éminence, les prophètes de l'Éternel Dieu, ici représenté par Son Éminence, les premiers souverains pontifs, distingués invités à vos titres et qualités. Il a plu à l'Éternel, votre Dieu, de vous donner l'initiative de créer et de soutenir la fanfare dans plusieurs formations, entre autres la formation des interprètes et celle des arrangeurs de gamme. Voilà aujourd'hui la direction technique de la fanfare. Ici présent, nous avons eu particulièrement à former cette 5e promotion. Cette promotion a commencé avec un effectif de 72 élèves. Vu les multiples obstacles, 18 musiciens seulement ont pu terminer avec succès. Il s'agit de 1. Dea Mbemba Kiama Eugène, chef de promotion. Il a appris à jouer la trompette, instrument qui fait les sopranos dans la fanfare. 2. Disciple Konde Kikela Damas. Il est au service. Il est au service. Oui. Il a appris l'instrument qu'on appelle le subasphone, les gros là. 3. Disciple Makunda Nzeza Gradi. Il a appris à jouer la trompette.
Disciple Makitu Boudimbu Sacré. Service. Disciple Bumba Mindandu Levani. Il a pris le bariton. Disciple Maswama Nzaou Léon. Grosse. Disciple Bayonzila Konde Corneille. Tambour. Disciple d'Isolé le Pambou Isaac. Il a pris la trompette. Deya Mbemba Kiama Dan. Saxo soprano. Papa Lubamba Masanga Eli. Trombone na police. Papa Zassalwa Devo bienvenue. Petite caisse. Papa Pakaboudi Mabiala fidèle. Maman qui est c'est Kassa Glody. Maman Ndambi Lungu Mavi. Petite caisse. Maman Sungu Luzolo Jemima. Tambour. Maman Nzuzi Zena Bobette. Bariton. Maman Mbombo Kalala Aniel. Tombons la police. Maman Lubaki Sola Nabel. Son éminence étant de faire, après la cérémonie d'aujourd'hui, l'effectif total des artistes musiciens de la fanfare sera de 76 personnes. Nous serons donc obligés de solliciter à votre éminence l'augmentation du nombre d'instruments, dont un état de besoin qui vous sera soumis après cette cérémonie de bénédiction pour les instruments et aussi pour les uniformes. Son éminence étant de paix, votre soutien spirituel, moral, financier, matériel est un souffle de vie pour la fanfare. Voilà pourquoi la 5e promotion est devant votre éminence afin de bénéficier de votre soutien, que l'Éternel leur soutienne durant toute leur carrière musicale. Que l'Éternel, notre Dieu, maître du temps et des circonstances, vous fortifie et vous accorde bonne santé et longévité. Je vous remercie. Oh, bondisanga Yahweh, bondisanga Yahweh, tena bondisanga, bondisanga na tango ya mimekano na kotatola kombo na yo, mikolo nyonso ya bomoi nanga. Yahweh, elikananga. Elongananga
sortie officielle. En premier lieu, nous remercions et rendons grâce à l'Éternel notre Dieu, de qui toute vie découle, pour avoir inspiré à son prophète la création de la fanfare au sein de l'Ébéné. Ainsi, nous remercions aussi le point de l'Éternel, le prophète d'isoler les ponts refusés sur les actes. Après notre recrutement, nous avons compris que la fanfare de l'Ébénem est un ministère par excellence pour la vulgarisation du catéchisme et aussi un groupe favorable pour l'encadrement des fidèles au sein de notre Église. Son éminence étant de père, au cours de notre recrutement, 72 candidats ont été sélectionnés. Aujourd'hui, nous sommes 18 musiciens retenus. Après 3 étapes de la formation, qui sont la théorie musicale, le solfège et puis la pratique instrumentale. Notre formation a débuté le 3 octobre 2017 et s'est achevée le 26 février 2019. Pour cela, nous profitons de cette occasion pour remercier nos chefs d'entité pour leur témoignage apporté à notre personnalité, ainsi que nos parents biologiques et tuteurs, sans oublier le chef d'orchestre de la fanfare, ainsi que nos formateurs. Dès aujourd'hui, nous serons donc appelés des musiciens-interprètes. En effet, nous demandons, tendre Père, de nous confier à l'Éternel Dieu, afin que nous fassions bonne carrière. Nous vous souhaitons bonne santé et longévité. Que vive l'Église Bon Message KCC. Que vive le prophète de l'Éternel d'Isolé de Nkungu Afidou sur Isaac. Que vive la fanfare de l'Ébénem. Je vous remercie. Bon, na nkolo yawe nde sasa yepi tokomi na ngonga oyo la 5e promotion bakozwa mapamboli na bango nde mpona yango tokoyamba tata na biso le premier souverain pontif nde akopesa bango mapamboli na ntina ete baexerce mosala na bango malamu mpe yawe nzambe aleka na kobatela bango. Ulisa biso nambuya yo moete toja elongo yo oya olikolo umisama sanjorama yambakembo na biso Nzambe olikolo Nzambe nambuya bolingo na yo ezali monene toye kosanjola yo tenga nguya ya molimo epai na yawe ekozala na yo elongo nguya ya molimo epai na yawe ekozala na yo elongo olingi mapamboli senga olingi mapamboli senga nguya ya molimo epai na yawe ekozala na yo elongo nguya ya molimo epai na yawe ekozala na yo elongo olingi mapamboli senga olingi mapamboli senga nguya ya molimo
kasenanga kalendi vilaka na salukya munduko senda kasenanga sila sanga kwa beto kadi ya benzambi kalendi vilaka na salukya munduko senda kasenanga kalendi vilaka na salukya munduko senda kasenanga. Yakampolo Yahweh na kombo na yo musa. Yahweh ayebi yango malamu yende ayebi biso malamu akosungaka biso mutupe moi mapamboli meke de génération à génération. Nabandi toyekaka biso moko te tozali mpe na bandeko oyo balandi biso premièrement ezali ancien musicien nyonso bao bazali awa ici présent bakoki kotelema. Voilà son éminence les premiers souverains pontifs. Voilà les anciens musiciens oyo babetaka déjà banda kala kuna na kati sekuna ndenge baningisaka bango nde babetaka. 5e promotion eye kobakisama likolo mpona kopesa nkembo mpe lokumu na Yahweh bango wana 5e promotion boyambi bango c'est bongo. Merci beaucoup bokoki na bino kofanda komona nkolo Yahweh tozali mpe na musicien moko azala na biso awa me akenda mbandaka nde lelo akutami awa mpe aye kozala na biso elongo te yambi disciple Gelor akokotelema. Voilà disciple Gelor eyale ye akenda na mbandaka me abano beta na biso miziki awa vi raison mosala nde akenda kuna na mbandaka. Boni ndeko na biso teyambi c'est bongo. Baparents ya baélève bamoni baya kotala esika bana na bango bakozwa mapamboli nde bamonaki baassiste bazali bakoki kotelema. Voilà bandeko na biso baparents mpe bandeko bagrand frère bagrande sœur bazali awa balandi bana na bango toyambi bango. C'est bongo. Merci beaucoup bokoki na bino kofanda komona nkolo Yahweh bayebisi biso mpe tozali mpe na chef de paroisse ya Makaba bazali mpe bakoki kotelema mpona toyamba bango. Tomoni batata na biso kuna batata ntoma na biso stagiaire bazali kuna baye batata na biso toyambi bango. C'est bongo. Merci beaucoup, soyez les bienvenus parmi nous. Merci beaucoup fana na bino nde tosuki na biso awa tokomi na biso na suka ya programme mpona mot de remerciement. C'était le mot de la fête. Toyambi le chef de l'orchestre. Son éminence le premier souverain pontif biso bana na yo bamusicien toza na sengo mingi ndenge osili koyamba biso mpe osali mosala oyo Yahweh asili kopesa yo apamboli esili kokita na baleki na biso mpe tozwaki lisungi wana epai tata na biso mosala na Yahweh lelo mpe Yahweh apesi yango epai na yo
tozali na esengo mingi vraiment toremercie mingi tata na biso mais okomisela biso mpe bakimia epai ya tata na biso ndenge nyonso eleki awa papa tozali na esengo mingi boni bamusicien tolobi bongo c'est bongo nde mpo na manso matikali tata na biso kimia mpona polo yawe ngape nazongisi matondi mingi ndenge boinvitaki ete nazala na bino boyetela matondi mingi yawe azongisela bino ya mingi. Félicitations à Baboy Baleki. Ce n'est pas facile, 2 ans. Vous êtes à 2 ans. Comment vous allez honorer? Vous avez facilité. Vous avez patience, c'était moyen. Vous allez honorer ça. Mais vous avez laissé patience, vous avez mieux été que 2 ans. Il y a une formation là, il y a 3 semaines ou bien. Il y a qui déjà la vie. Il y a quand même du sérieux. Tout le monde a vu au but à la fanfare pour nous donc. On va camouser là quand même. Na sepeli mingi. Sepeli ya mingi. Ngale au but à la fanfare, on a mon amour de magie. Il faut la magie, il faut la musique. Là, ils sont au bête, c'est la yoga. C'est une mathématique, avant on fait la mathématique. On a eu les mathématiques, mais ah, Fafa, je vais être dans le salon à 4 ans. Je vous félicite, au Bénisika, vous avez une forme, je félicite aussi aux anciens. Oba bima kala boko bana musana yawe nde toyoki na lite musala eza ya bato ya yawe kosala ngo pe na boyenge beli nyonso po ete yawe ya sepe na biso toyoki c'est bongo ndi pe discours na bino ba demande na bino alisanga toko sunga pe bino po ete ba nouveau ba bimi kusenga ba instrument kusenga ba mingi Yawe na kusunga na maso Yawe kozala na bino elongo na maso tokozanga pete kotia support na biso epai na bino mpona mosala na Yawe. Yawe atombola groupe oyo ya fanfare ekende ntango nyonso liboso toyebi ete mpe Yawe azali kosunga mpe azali kotombola mpe groupe oyo ya fanfare orchestre ya fanfare kokende ntango nyonso liboso baobstacle bokomona baobstacle oyo biso tokomona te mais mosala ezali ya Yawe akosunga bino mpe bokosurmonte baobstacle nyonso Yawe akozala na bino elongo boyoki c'est bongo sinon na sepeli ya mingi pale bokutana mosako na Yawe sante za malamu me akoli jo kaso bokutana na ye te mais na molimo bokutana na ye na mosako na Yawe bozala na elike bokutana na mosako na Yawe Yawe ayebi ete bokutana mosako na Yawe mais circonstance esali ete bokutana na ye te na molimo Yawe apamboli bino ya mingi Yawe akosunga bino ya mingi asala bino ya mingi Yawe azala na bino ntango nyonso boyoki c'est bongo Antola Yawe
biso banso Tosanjola Yahweh biso banso Boboto boye Ejali monene Pesolo na ye Eko umelaka lobiko na lobiko Banso totonda ye Totonda Yahweh Tonda Yahweh Totonda Yahweh Tonda Yahweh Soki tojwingolu Ejana mawana ye Tonda Yahweh Tonda Yahweh Soki tojwingolu Ejana mawana ye Tonda Yahweh Tonda Yahweh Kumisama pe sanjolama na yo Yahweh Njambe na bibele Yahweh Njambe na bakasi sita nyonso Njambe na mosakoli dizolele Atondi mingi na maonso nsili kosalela biso na kolekisa bamisicien ya sika nsili kosilisako na bango Yahweh tika ye tokumisama mpe osanjolama ozala na bango ntango nyonso Yahweh mosala oyo babandi baumeya nango mpe babota mbuma ya molimo mapamboli na yo eumela ntango nyonso kati na bamisicien na yo ya fanfare na bango ntango nyonso na mosala oyo osili kopona bango mpona kopesa yo nkembo mpe masanjoli yo ozala na bango elongo oyo ete yo soki ozali na bango elongo Yahweh resite kozala mpe okozwa nkembo ekoki na yo lokola Nzambe na solo mimekano nyonso bakokutana na mosala na yo yo okozala na bango elongo okobatela bango okolongisa bango na manso okosunga bango na baprobleme na bango nyonso Yahweh Nzambe na lola okosunga bango na bolenge na bango okobatela bango po ete baumela ntango nyonso kati na libota na yo baumela ntango nyonso na se ya mapamboli na yo okopengwisa misala ya moyini satana kati na bango okozala Nzambe kati na bango na manso o Yahweh Nzambe na lola sunga mpe baoyo bazali mitu na groupe oyo ba dirigeant na groupe oyo sunga bango na manso opesa bango ntango nyonso mayele ndenge kokamba mosala na yo Yahweh batela biso banso ndenge oyaki na libota na yo Yahweh kozonga na bango mpe topesa ngo na maboko na yo osunga mpe opambola na manso na kombo na kombo Yahweh. Alléluia. Yaka nkolo Yahweh na kombo na yo mosantu. Kombo na kolo Yahweh kimia. Kimia. Mise de cadeaux oyo ba élève babomisaki mpe fanfare mobimba mpona kopresente epai na tata na biso mosakoli na Yahweh. Oh, totonda Yahweh, tonda Yahweh, tonda Yahweh, soki tozwi ngolu eja na mawana ye. Tonda Yahweh, tonda Yahweh, soki tozwi ngolu eja na mawana ye. Tonda Yahweh, tonda Yahweh. Voilà, cadeau ya papa ya Luana. Oh, biso tomoni pole. Tomoni pole, pole akasese. Tomoni pole. Banso, je fais sa cadeau et va être tata. Oh, biso toyebi Nzambe. Toyebi Nzambe.
Nzambe oyo ya solo kombo na ye Yahweh tofanda na biso kinya kati na lingomba oyo Yahweh ayebi yango malamu yende ayebi biso malamu akosungaka biso mutu pe moi mapamboli meke de génération en génération tofanda na biso kinya kati na lingomba oyo Yahweh ayebi yango malamu yende ayebi biso malamu akosungaka biso butu pe moi mapamboli meke de génération en génération. Oui, autant en biso les premiers souverains pontifs, Sengete ata oyambamo, et Sengé la biso les sous et comment na Sengé bongo na kombo na kolo Yahweh matondi na Yahweh pe na bino na biso kosali Yahweh na yambi yango na motema na ngai ba penja Yahweh pe yambi yango Yahweh azongisela bino na molimo mpe na mosuni ye ayebi sacrifice osali mpona kosala okwa oyo Yahweh azongisela bino ya mingi boyoki c'est bongo Alléluia yaka nkolo Yahweh na nkombo na yo mosantu kombo na nkolo Yahweh kimia kimia